Lisolo na biso voilà tozokoba troisième saison. Keba na confiance elobi mingi kasi ebomaka. Na kati ya campus bana mibali bakendaki kotanga. Morgan ye wana aza koconcentre buku na ye. Alobi avenir mbala oyo tokende nango na nzela ya biki na fei. Awa tata akufi, baye bayebi mobeko babandi kobotola ba kompani, batiki bango maboko pamba, bazonga mboka. Espoir asuka bango yeyo bakota kelasi balobi tozongela machine à zero. Mokolo yango azalaki concentre pendant azalaki kotanga moke moke pongi mpe eza koyiba ye. Et voilà c'est reparti toujours na bandimbola na troisième saison. Na ngambo mpe ndeko na ye Michael mpe concentre. Awa mama asi alobaki totikali kaka na bino mibale. Bino nde bozali miso ya libota nsima liwa ya tata na bino. Bosala boye malamu, boyeba ke baleki na nsima mpe bazalaka. Voilà Michael abandi komilobela. Motema ezobeba kaka. Ah, bonjour, oye bonjour, boni yo. Nazanga bien. Oh, mais loba na bien, c'est comme si oza na problème. Non, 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 tout va bien, problème eya te. Sikoyo ozosala nini na minute oyo? Oh, te naza nga bien. Oh, mobulu eya te, naza très bien. Navandi na nga nazo concentrer buku na nga. Ebongo yo. D'accord, lobi tomwana ti. Basololi malamu. Ah, na banda ozela nzela abenga nga me nzela nga abengi te. Donc ye mpenza na Kerry basentiment ngo ezokomaka ya solo, bakebisi ye azokontinue kaka kobeta masolo yango. Et voilà, yo, yoka bandeko nzoto ya bamisusu bakendelaka campus mosala bakendela kelasi yango oyo. Alobi Steve, tala obandi lisusu Steve, tala malembe otala alobi ya tala nalobi soki ngai nalobi nasilika na ndenge na ngai yoko obanda ko se plaindre awa oyo nonga nga mabe. Sikoyo obimi okei olobeli ngai eloko te, nabenga yo mpo ozoyamba bapele na nga te. Eh, Steven ekomi nini ko bolingo yango boye? Zala nameka so nabenga nanu eh? Ah boniko basala ndenge wana. Voilà Kerry oyo tozobetela masolo mikolo yeyo succès mabe. Voilà masolo oyo bato bakoti basala keba. Abengi pe Kevin, abengi Steven azoyamba te. Toyebi kaka kuluna mobali na ye kuluna. Hey, azoyamba kaka te vraiment likambo nini ko nyonso olingi oloba nini kasi eh bongo sikoyo na osala nini ah obandi lisusu otala nayebi yo makambo noka yango oyo ah Michael azwi pongi alali Michael ye wana buku eleki concentration abukani eh ayeba kote oyo nzoka nde bazobenga ye kuna nzoka rendez-vous akebisaki ye pardon na te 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 zela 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 Steven aye coup de feu nayebaki ayemba loko kati masolo ya bolingo alobi soki omoni moyibi ya bolingo belela nakebisaki ozala mosika nzele na ngai oboyi koyokela ngai e coup de feu lisusu nani abomeli biso Michael likolo ya bolingo oyo atiki na kelasi atiki na mokili kutu atiki mpe na bajende yango moto oyo alobi nasalaka bajete na makambo ya banzele naza na nga kuluna me nazalaka serie na bolingo likolo ya makambo oyo likolo ya mwana mwasi Moto akufi likolo ya Kerry. Michael akufi atiki lisolo ya bolingo oyo. Eh, bandeko ebandi mabe. Butu makasi bato si babandi kolala. Kerry alamuki bazobeta kuna keba. Oyokaka ke eh, keba bato bakomosilika. Koto oyo mpe moto azobeta na mvuluba. Nani wana? Atunaka bien. Po tomoni deja bato batomboki. Nani wana? Ezanga Steven, fongola. Ah. Ma, masolo ya bolingo ya bakuluna. Oh, ndeni oza bien. Steve, mais vraiment na balera boye vraiment butu boye uti wapi? Mais ozo ba appel na nga te po nini? Bon, boyebi ke nazalaki trop occupé. Na bamasana koya kotika te quand même. Boye on atali l'air boye nzoka nde na ba si naza wana kozonga te yango na ye kote oyo na tia motu comme ça batongo tongo na bimi na ngai. Nakanisi tout va bien. Okosa nga te. Eh, est-ce que ça bien? Na va oh, tout va bien ko chéri na nga pepele. Bon ça va kasi yaka yaka olala kasi. Bon ça va kanga porte malamu kanga eh ye moko kaka. Nzoka kuluna pa azalaka na besoin sécurité. Ye pe azokanga porte malamu alingi te ye pe azwa masasi. Likambo nini esalemi? Alors que Morgan auti kobenga kala te ndeko na ye Michael. Na kobenga sima nango mofiti akoti. Monguna abeti masasi abomi ndeko. Awa ye pe alali, surement makambo oyo akoyeba yango trop tard, ekokoma trop tard, ekoya sima. Tango Morgan asutuki alamuki na pongi. Tala campus bayelaki ba realite ekomi mosusu. Ah, universite ebandi kotangisa bango ba masolo ya kobanga. A rappeler coup de fil abengi nani baloyi. Abengi boye moto azoyamba te justement. A rappeler lisusu parce que alinga alingaka rappeler kaka que non Michael ndenge nini lobi tozala zala. Abenga boye moto azoyamba te. Ça ne va pas quelque part. Oh, mais ka moto nabengi kala te awa. Benga benga azoyamba susu te. Suspense. Azobenga benga kaka moto azoyamba te. Ekosuka wapi? Bango oyo babomi bakuluna ba assassin babandi mbala moko ba planning na bango babandi ba masolo ya sika bon bayaya bon omoni ndenge eza makambo ndenge tozomona nayingaka natuna yo Steven Omoni na minutes oyo tozozanga yo ti na kilt ti toza awa na kati association na butu toomona yo te rassemblement ozoya te siko ndenge nini ozoya te ozoloba te alors que moto ezopela butu mpo na baconcentration baceremonie nyonso ozozanga te nazalaki okipe nalobi likambo moko na banda olandela fale kaka nasilisa yango likambo nini ozolandela eza ke dieu moko azoderange nzele na ngai yango nasilisaki masolo na ye yango ngai moko nabomaki ye nalongoli ye na nzela mpo ngai nazala na kimia atikela ngai nzele na ngai na vivre hey! Yoka sango steve ah oh, oh sikoyo osui mwana mwana mobali osui ye olie ye kaka boye alors que lelo ozobosana ke parcours ezalaka ndenge wana te fallait quand même tozala na action ngo biso nyonso tosala opération tosambasamba ye sikoyo opération ngo ekomi kaka yo moko ah bon atako baformi nyonso ozosalela wana esengeli orespecte principe ya lisanga Oyebi bien o repondre nano te na rendez-vous ya butu, rendez-vous na biso ya rassemblement, o repondre te. Mais keba kobuka mibeko te. Ah, oza na bolingo ya nzele na yo, mais keba ba bolingo yango mpe elongola yo na kati ya lisanga te. Rendez-vous ya 0 heure moto ekopela, yebela Steve. Mbala oyo kopesa explication te. Nzoka bazalaka na banguya molili moko boye elandaka bango mpe batelaka bango. Esika Michael atikalaki, atikali ebemba pamba. Tango ye pe Morgan akoti, akuti lipasa azalaki asi akufi. Aye kolela, akuta boye ebembe. Agangi qu'est-ce que c'est? Morgan akolela ndeko na ye ndenge nini? Asutuki moto azalaki kobenga na telefone azoyamba te. Nzoka azoyamba te parce que esi azwaki lisasi. Eh bandeko bokotumbola kanda moto moto boyebi te. Ah ayaki kelasi universite yango ebaluki likolo ya mwasi ndeko elandela buku ntango oke kotanga oke universite sala makambo ya kotanga oyeli makambo mosusu te likolo ya mwasi Alulaki kolula, abengi na tshombo. Lelo ekomi makambo mosusu. Voilà lelo batie moto pau. Azwa lisasi ya bolafa, atiki mpe na masolo ya bolingo yango. Ah bandeko bolingo yango arenieki na ye kuta ata korenie te. Ayokeli yango ata bilengi te. Lisasi carrière ekatani atiki yango mpe. Oh Morgana ye aleli ndeko. Abandi kokanisa na nsima ntango bazalaka baza, bazalaka mapasa bazalaki wana kobetaka badame ba jeu de 6 ba jeu d'échec bango wana lokola lisano tala ndenge bazalaka esengwaki ndeko voilà Michael na Morgan ah etikali kaka basouvenir akokauka ndeko na ngai natiki yo ndeko na ngai okei avant mposa na yo esilaki nanu te mm. wana bazalaka bana mapasa mpenza mama na bango aye o oh, bana na ngai bozali awa e eh, sikoyo boya te bilei ebeli te e eh, nakosisa ngo ngai moko tala soki bokoya te bokokama na kodundadunda yango e tala famille bazalaki na ambiance na bango ambiance ya kitoko mama na bana na ye ah qu'est-ce que c'est liwa nde ekokabola bango na ntango bakanaka te ah michael okeyo otiki ngai na nani morgan aleli awa na ndako na bango nani wana gabriela leki na bango ya mwasi oh, ya morgan ah salut gabriela boni oh ça va bien bongo mama oh, bongo oyembala moko boye sans avise oyeka briske oh non tout va bien est ce que boza bien naza bien bongo mama mama aza likolo kuna mama mpe ye wana bimi ah morgan oyo eza nde yo comment ça va mama naza bien obimai kaka il y a deux jours okei ozongi likambo te euh, non likambo eza te mama naye kaka nde na naye kotala bino nataka sante oh ebongo ndeko na yo michael eh, mike, mike aza bien bon aza tellement occupé omoni kaka mikolo oyo basession yango na ye mpenza aza tellement na blocus mais eloko ekangi eke makambo eza ebele fala asala ok ok ça va alobi likambo mosusu fala aloba verité abombi sango ebembe abombi sango matanga ah yo oza bien nazanga bien tinamoni ah, petit nanga batandasa ah non koloba nango boye te yaya est ce que tout va bien yaya oza c'est comme si oza oza na problème ozoloba te tout va bien naza bien ok si s'il te plaît naloba te mpo ani tout va bien non mais na elongi nazomona c'est comme si oza na likambo mozoloba te likambo neti nini eloko moko eza sérieux sûrement ozobomba eloko moko ya mabe loba na nga ko eh, ya morgan loba na nga ko te tout ne va pas bien ozokosa non nalobi tout va bien non lobela ngai tika okosa ko yaya naloba susu nini ko leki tia molende azokosa loba qu'est-ce qui ne va pas non tout va bien non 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 lobela ngai nazomona na elongi na yo likambo ezali le yaya loba bon ça va nalobi tout va bien tout va bien na ndenge nini mais nazosanti koza na problème ebo kasi misu na yo mbala moko ndeti mai ya misu kaka mbala moko qu'est-ce qui ne va pas hein ya Morgane qu'est-ce qui ne va pas ebo kasi misu na eza boye mpo ya nini ko obandi kutu kolela lobela ngai eh, pardon pardon nayeba ko ozo force ngai naloba kaka lobela ngai olika naloba yango kaka boloba kaka keno nakokaki kobatela ye te boloba kaka keno nakokaki kobikisa ye te o oh, nani yango susu ozobikisa te wana nani yango kozolobela nani eh, tika ozolelisa ngai nani loba ko yaya eza mike mike akufi eh, eh? mike Mike, Michael wapi ozoloba Mike wapi? Apesi sango na leki. Akoki te mai ya miso etangi aleli Michael. Leki aleli ye. Nzambe, mama pakomi wana. Aye koyoka sango. Mais balobela nga kolisa nini koko eh, Morgan likambo nini ko? Ntango ayoki sango. Nzambe na ngai, baleli Michael. Voilà nsima liwa ya tata. Esili te lelo baza na matanga. Ndeko ya mobali Michael azwi lisasi na universite. Akufi likolo lisolo ya bolingo. Mama pe alali akoyi mikalikali. Mama alali mikalikali bandeko bowelela na hôpital, bowelela sima sinon tokoyoka susu sango mawa. Toboyi toyoka sango mawa. Hey, mbangu na hôpital bandeko toyoka eh bandeko malembe na yo oloba mabe pamba. Tala Morgan aleli leki, aleli ndeko, aleli lipasa, alela tata. Quel malheur. Voilà libota oyo bazanga nyonso bazalaka nango bazanga bakompani tata atika esili te ti bazonga na mboka bandima babandela vie ya zero sango ya liwa eye kolanda lisusu Tozela kaka monganga aya koloba maloba pe malamu. So alobi mabe tokolela malamu malamu. Lokola mama kwei mikali kali awa bamemi yo na hôpital tala leki Gabriel ake koluka eloko ya kolia aye azoya mbangu mama sante eza malamu te aya pe mbangu mpo bilei wana ya kosunga esala mwa genre esala mwa bien. Ah, euh, infirmière. Eh, s'il te plaît, nde nini maman? Je suis désolé, monsieur Morgan. To perdre ye maman Kufi. Mbanu, eh? Yoka sango. Infirmière, eh, mais nde nini mai babandaki kotia ngo nde kati? Eza ndenge nini? Désolé mademoiselle. Mais eh, olobi nini wana? Hey! Morgan sakwei na se. Ye pe susu keba okwea mikalikali, kanga ye keba keba. Mama kufi. Yaya, nini yango boye? Kolobela nga ko yaya. Olali oh, ofandi na se boye likambo nini? Kofanda te loba ko. Apesela ye susu sango. Mama, mama, mama okufi mama. Hey! Et voilà baleli susu mama na bango bandeko. Tata bandi akufi. Sima ezalaki Michael. Sima mama. Eh bandeko molongo eza molai mpo mibale batikali. Hey, hey, hey. Nazobanga kala te mosusu alanda. Poli pate ya, ya liwa na famille oyo ekomi pete. Famille baye baye kolendisa baye koloba nos très sincères condoléances. Bon, nayebi eza pasi likambo eza ya moke te bokoka kosupporte te c'est vrai eza mpasi mingi toyebi koperdre mama na ndeko na ntango oyo toyebi ah bandeko bakoya kaka koloba malamu bayoka koloba kaka bokanga motema eza mokili makambo eyaka Mais bobosana te tant que vie ya moto eza na mabele oyo espoir ekoki kokufa te hein ba, ba, bana na ngai bokanga motema tout va bien hein ah et voilà matanga en série bakundi moko mosusu akufi bake kokunda mosusu alandi do mikolo oyo ekonomi ya bacercueil na, na mbongo ya bamorgue yango kaka bazobomba Hey! Awa pe Steven alobi nasukisi masolo ya ba jaloux na ba bambanda nasukisi masolo ya bamiyibi ya bolingo nzoka atiki famille mobimba na matanga ye mpe afandaka mokolo yango apema na ye e eh, bebe ah, nini yango bobangisi nga boye ko ah, oyebi oyebi Michael Michael wapi Michael ko Michael wapi mwana mobali wana oyo abanda kotiaka litoi wana azolandalanda ngai akufi babomi ye balobi babeti ye masasi eh? akufi akufi ko ye kaka moto aye kobetela susu Steven lisolo ye mpe asali semblant ndeti moto ayebi eloko te ah, ah, mais, mais, mais. Ebongo makambo yango oyoki sango wapi? Sango se epanzani partout na campus awa. Na université mobimba bayebi ke babomi étudiant moko boye na masasi. Nzambe o nazokamwa. Ah, pasi eh, yoka ye pe semblant. Ah, mais ozo banani abomi ye ko nayebi na nga te. Ah, ba olobi babeti masasi. Ah, oyoki nga nini nalobi te, babeti masasi. Yoka semblant. Ah, tika molimo na ye pema na kimia o. Ah ah. Azo raisonner pe tala. Baby. Bebe. Sikoyo eloni eyelaki Michael. Oh, olingi oloba nini? Eh, Michael eloni ekoleli ye ekomeli ye ndenge ndenge olobi elingi oloba nini sikoyo? Eh, olingi oloba nini wana? Eh? Ozotuna nga nini eyeli Michael? Eh? Sikoyo ngai nasali nini? Olingi okosela makambo? Tala baki oluka moto abomi Michael ngai te. Tika na kimia. Tala kotuna nga so ba question bozoba wana te mbala sima. Komeka te. Bebe. Eh, ozo ozotuna nga eloko nini ekweli Michael? Ngai nayebi. Nzoka ye mpenza nde kolo masolo assassin ye wana mobomi ye wana. Azobima mpe elongi ya mwana malamu azoloba mpe oyebi ye ayebi te. Ozotuna ngai mpe. Nzoka eza nango ye. Alors, ndenge eza wana naye kopesa yo message na ntango oyo lobela sheri na yo moto olobaka wana Steve. Nayebi ke non Steve aza cher na motema na yo, mais tika nalobela yo verite, ngai mpe na motema na ngai aza très cher, aza pangi oyebi aza mpenza moto na ngai biro oyebi pe parfois ozo comprendre nga bien te ye ndenge wana aza wana aza membre ya lisanga na biso na kati ya secte mpe na ntango oyo nga lokola naza mokonzi naza leader na kati ya masolo yango nalingi te masolo ebeba yoka eske oyebi ntango oyeba ntango ya pasi ntango azozanga ntango bamakambo ezobebela ye ngai nazalaka wana nabikisa ye mpo yo na ye borenye ntango makambo ebebeli ye awa na université ngai na intervenir na suka na yango yo ozoyeba te ozorenye kaka oyebi na ntango steve azoya te na bareunion azoya te na bashow ya butu baengagement na biso azosala te kaka baraison baraison na baraison sikoyo ekomi tour na biso tala sikoyo bamakambo ekomi obalukela biso sikoyo baavantage nyonso ozwi awa na université oyo eza likolo ya steve na biso mpe biso na ntango oyo na kati ya ekiri tosali ebele mpo na yo me yo sikoyo ozokomprendre te ke non na, na, na makambo nyonso wana esengeli oyeba ke makambo eza fo kofuta oyebi na ntango oyo ko makambo nyonso ekokwea na mapeka na nga te me nakorevele yo verite oyebi eh, batango ya boye ezala batango moko epesaka moto leson lobela ye na malembe eh? Nalingi yo obetelela ye lisolo parce que ye alinga yo, yo olinga ye. Lobela ye ke esengeli azongisa makolo na ye awa 4 mois yango oyo azoya susu te na ba réunion. Tala avec koma trop tard, yebisa ye. Ah bon, nasa sikoyo nini? Yebisa nga. Steve yango deja abongola motema akoma mwana Nzambe. Ah, mwana Nzambe abongola motema ayambi Yesu. Ah, ah, ah. Tika naseka ko wana eza buzoba. Nani nga abongoli motema? Oyo oh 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 mutu nayebi kati ti libanda akomi mwana Nzambe mosantu mokristu. Leni nini abongoli motema ngo? Ah, très bien likambo te. Mabe eza pe te. Ata abongoli motema. Ngai nalobi naza leader na kati ya masolo ya butu. Akozala kaka mwana membre. Naza na lutu ya molai oyo satana kutu na nalela te. Naza awa nakoma loin ameka na ye kutu te. Nga mpe naza moto ya bongola motema o na ndenge na biso kwa comprendre ngai kozwa na ndenge mabe te. Et voilà Morgan, je suis très désolé na liwa ya mama na yo pe liwa ya Michael. Bon, esala yo mabe te e affecte yo te makasi s'il te plaît. Thank you very much. Bon, merci mingi. Merci mingi avocat, nasepeli. I appreciate Napesi yo merci, naza reconnaissant. Merci your concern. Lokola otie souci na makambo oyo. À vrai dire, nabandaki kozela mpe te visite na yo awa lelo esali nga bien. Bon, nayebi ke toza kaka famille moko. Tozo compatir na pasi na bino. Bon, oyebi na mona yango mabe ntango namonaka moto lokola yo ozoloba makambo ya boye. Oyebi mpo na nini? C'est parce que olakisaka te ke tozalaki famille. Presence no awa kutu nazoyeba na nga te sens nango nini, motivation no eza nini? Soki tozalaki famille, boni okoki kokosa ngai ke papa na nga azalaki mpe te ye vrai patron ya kati ya kompani? Otali nga mpe na miso, olobeli nga makambo ya ndenge wana. Sikoyo oyebaki no bien ke nzoka nyonso eza lokuta. Papa na nga nde azalaka mpe azalaka mpe mokolo kompani. Nazalaka mwana moke, bien ke nayebaka makambo nyonso te, me nayebaka ndenge Monsieur Lawrence ayaka na kompani oyo. Lelo yo mpe olandi bango. Sikoyo olingi oloba keno ngai na toya famille te? Limbisa ngai na makambo nyonso wana. Oyebi, à part ba message ya condoléance na ye nango, raison ya mibale yango nayeli yo awa mpe nalingi oyokanga malamu, Morgan. Pression ezalaki makasi likolo na ngai mpe nazalaki na choix te, nalanda kaka nakosa. Badokima oyo napesaki yo ezalaki ba original te. E ebongo verite eza wapi? Ezalaki badokima moko falsifie. Bon, eloko kaka ya malamu nasalaki ezalaki ke nabombelaki meme Monsieur Lawrence ba vrai document. Nalingaki kopesa ye te. Monsieur Lawrence aza moto ya confiance te. Nyonso ti sikoyo eza bien na sécurité. Position na yo mpe en tant que patron lelo na kati ya compagnie eza kaka bien conservé. Ezozela kaka nde yo o agir. E basango ya bien yango oyo. Tala badokima ngo yango oyo. Et voilà, avocat asali double jeu, abimaki moto ya lokuta, nzoka mpe abombaka verité na ye. Lelo vraie position ya compagnie eza na maboko na ye, Morgan. Limbisa nga na liwa ya Michael. En tout cas nayebaki te, esalaki nga pasi. Ezalaki liwa moko mpenza briske. Oyebi, nakanisaki nzoka makambo mosusu te, nzoka mwasi nde bawelaki na moto na campus. Mwana mwasi, mwasi olobi? Olingi oloba keno ndeko na ngai akufi likolo ya mwasi? Zela nanu. Donc moto moko na kati ya campus awa abeti masasi na Michael, abomi ye? Oui, eza bongo. Na kati eza ndenge wana. Oyebi, moto moko abanda obeta lisolo, nazalaki na nsima na bandaki koyoka yango. Ye mpe ayoki. Ah. Wait. Zela nanu. That was a conversation. So conversation oyokaki yango wapi? Ah. Ake kolela. Azangi ndeko. Alobi sikoyo, omoni sikoyo yo moko olali wana okufi. Sikoyo destin na yo okokisi yango te. Sikoyo osali nga boye mpo nini ko, Michael? Mpo na nini vraiment otiki nga moko na nsima boye? Boni okosala makambo boye vraiment? Tozalaki na barêve tosala un jour ensemble. Soki oyebaki ke okozala na kati ya barêve oyo te, mpo nini osepelaka na makambo na banda koyebisa yo? Sikoyo olali na yo, tala yo wana. Why did you have to go after a Mpo girl nini instead of your esengelaki oluka mwasi olie okende kotanga na campus? Do I begin to hate you now Eske nabanda koyina yo mpe sikoyo for leaving me behind parce que otiki ngai na nsima ka ndenge wana? With dreams unfulfilled? Barêve na yo ekokisami même pas. I'll forgive you only on one condition. Nakopardonner yo kaka na condition moko. If you will lead me to the man Soki okomema nga ti na moto mwasi to mobali oyo asali yo boye, after I'm done hurting mpe nsima soki nasilisi na bango nde nakolimbisa yo. E, azoloba na mowei. you, say I forgive you. Soki nasali yango, nakozonga na ya kolobaki nalimbisi yo. I don't want to cry for you no more. Nalingisi yo te nalela mpo na yo. Look at you. Tala sikoyo makambo osali, omimoni. E, azoloba na mowei. Promise you, I'll find that person. Me nalobiki na kolanda ntina kozwa moto wana. Ah, voilà ekomi histoire ya vengeance. Oh Yesu, Yesu, yoka ngai. It was a mistake. Ezalaki erreur, hein? Yoka, yoka, nalingaki naboma ye te, nazalaki na posa wana te, ezalaki erreur. Sorry, it was even his fault. Bolimbisa nga, ezalaki faute na ye nde. E, oyebi oza une bête, obomi innocent ya bato, hein? Siko ye mabe nini asalaki yo? Parce que azalaki kolinga ngai, hein? Yenge noboki koboma ye. Told you it was a mistake. Nalobelaki yo, ezalaki nango kaka erreur, nazalaki na posa na boma ye te. I'm so sorry. Limbisa nga, pardon, pardon, limbisa ngai. Yebaki nalingaka yo kaka, oza kaka vie na ngai. It's what I am telling you. Mpe yango kaka, yango kaka nazoyebisa yo. I feel I should unburden my heart to you. Nayebi nalakisi yo kaka ke naza na posa na yo, chéri na ngai. Yoka te, te, tika ngai, tika ngai. Forgive me. Limbisa nga, pardon, pardon, limbisa ngai. Eh, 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 yoka ngai, comprendre ngai, pardon, limbisa ngai. I will drop the gun and I will come and you live. Mpe nakotika monduki, nakosala yango mpe sur te, nakozongela yo. Pardon, limbisa ngai. I killed that man. Banda na boma moto wana, Look at myself. nazalaka su na kimia te kati na ngai. Pardon. Forgive me. Pardon, limbisa ngai. Please forgive me. Pardon, limbisa ngai. Forgive me. E, azanga kimia, abandi kotubela mpe na ngambo na ye abandi kolela, alors que moto si bakundi. Nani akolimbisa yo nsima ya liwa ya Michael? Qu'est-ce que c'est? Oyo ezalaki erreur. Ah ah, erreur yango ti bakundi motu. Ndeko atikali kolela. O oh, Gabriela azokanisa tata, akanisi mama, akanisi Michael, makanisi na nsima, tala basouvenir, akanisi mokolo wana wapi bazalaka na nzela na bayaya na ye ya mapasa. Ah, bandeko, abengaka ye Timba Nzuzi, ye nde Landu. Mokolo yango na nzela bakotambola lisano, tala libota yango nyonso oyo etikali kaka basouvenir akokauka. Oh, quel malheur! Wow. Hey, what is it? Na famille, tala ndenge bazalaka mokolo yango. Lelo mwana mwasi Gabriela avandi, akanisi, amoni libota na nsima. Ah, mama na nga ntango azalaka, yaya na nga Michael ntango azalaka, oh, ntango tovandaki, tovandaki, tobandaki kolia na mesa. Voilà ambiance oyo lelo ekufi. Eke wapi ambiance na biso na famille? Ah. Wow. Confiance, bandeko, yango nde ebomaka. Tala libota lelo etikali ndambo, bamisusu batikali kaka na basouvenir. Awa si bakunda bango. Tika bomoi ya baye baza liboso bazovivre ekende liboso. Azalaki kokanisa bandeko, akanisi yaya, akanisi azalaki koteka, client azokoma wana. Client ye ye asutuki. Ah, tantine, ozolala na yo, ozoba ozo rêver likambo nini ko? Likambo eza te tantine. Client nzoka alingaki ayiba pe so azalaki faux molimo. Ah, Gabriela trop distraite. Azoyeba te ke azoteka. Mais na banda ko poser ba question banda wana. Si c'est comme si nazwi nano ta piste moko te nayeba moto mpenza aza responsable ya liwa ya Michael. C'est comme si bato baleki ebele mpo na koyeba. Yeah. Ah oui. You're very correct, you know. Oza na raison, olobi malamu. Ekozala n'importe qui. And I know very well that Mpe nayebi très bien ke moto oyo abomi esika nyonso azali azotia matoi na mabele mpo ayeba mpe soki moto azolanda nsima nsima apozaka ba question. That means your life could Wana elingi oloba ke vie na yo mpe sûrement ekokóma na danger. It's okay. I want to say thank you Bon, very much ça va. for everything. Nalobi kaka merci mingi na oyo osali. Thank Merci. you for helping me Merci parce que ozosunga ngai. unravel who the murderer of my brother Ça va. is. Mais suka nango toyeba moto mpenza abomi nde nani. Merci mingi. Ok. Anyone. Ekozala nango n'importe qui, hein. It's all right. Très bien. Stop asking questions. Mais tika kopose bato ba question. Just Ok. let it go. Tika yango ya I know efanda whoever nango. it is, Nayebi ke moto nyonso asali boye avec le temps Okay. akozwama na ye. All right. I have to Okay. run along now. Ça va, ngai nake na Thank you ngai. very much. Merci Okay? mingi. Take care of yourself. Ok, omibatela. Ok. Au revoir. Bato babandi ba enquête na bandenge na bango. Enquête yango ekoluka baluka mpe bakanga mobomi. Sikoyo toleki toza wapi? Na ndako kitoko, voilà avocat amemi bango, batandi molongo. Tala Morgan liboso. Wow. Alors monsieur Morgan, wana tokoti na ndako na bino. Voilà, mo bafongola yango oyo. Merci mingi maître. Ah, sûrement babandi ko défendre cause ya ba orphelin. Ko récupérer ba bien na bango moko moko. Babandi ko retrouver vie na bango mpenza ndenge esengeli ezala. Voilà babima.